Nela pour parler. Obuka bato baporte boye trop na kisansu. Mama awa mpe bazungu. Mama, mbote. Mbote, papa. Yo nde propriétaire, mokolo ndako? Ngai, papa. Okoexpliquer biso problème nini elekeli na butu lelo? Bon, tolalaki, menace ya kobuka ndako ebandaki ba 3h05. Bandi kobuka, bandi kobuka, tozobelela, mais intervention mpe ezalaki te. Tomeki banimero ya la police awa na commune na biso, soit éteint. Na ndenge soit éteint. Ezala koleka te. Même bavoisin na biso bamekaki kobenga awa, batelefone na bango fermé. Nde sikoyo basilisi kobuka, bakoti ti bazwi bambongo nde bazali nango mposa, bake na babiju nyonso bamemi. Bato babuki bino baye maboko pamba to na minduki? Baza na munduki, mosusu asimbi machette, baye na libanga monene na marteau monene. Balako nombre ya combien? O biso bakota ye na ndako, bazalaki ka mibale, mais libanda toyebi te bazalaki combien. Na ndako nano bazwi nini? Bazwi mbongo, mbongo nyonso totekelaka ya bato ya bacommerçant, bake nango nyonso, babiju na nyonso bake nango, batelefone nyonso bake nango, plus de 4 telefone bake nango. Komona likambo ya boye, mama, na quartier oyo, ntango mosusu nga mpe mbala liboso na ya koto oyo, bozo vivre en insécurité ou boza bien? Ekomi okota makambo, eza makambo ya sika? Bon, ça fait 4 ans toza awa, na tomoni eloko ya boye te. Presque 4 ans toza awa, na toyoka te ke baye kokotela mutumba liboso. Biso tomona yango koto, toyokaka kaka. Ka oyo ekomeli yo, yo mo lecture nini ekosala na bakonzi oyo bazosokipe na sécurité? Bon, balandela lokola lisasi mosusu eza awa, bameka nimero na yango, bameka kolandela yango, soki bakoki kodécouvrir banani basali bongo. Na kati ya ndako na babete masasi? Oh, porte etoboki, ozomona te, porte etoboki na masasi. Merci, vous avez émotionné. Ndeko, maman, bonjour. Bonjour, papa. Oza mwana quartier, tozalaka? Naza mwana quartier. Makambo eleki na quartier na bino, ozwango nini? Makambo oyo esali biso mpasi makasi. Balaki tellement ebele, bamosusu batelemi mipanzi, bandi obeta babali. Biso tolingi tofongola porte, moye tofongola eza te. Moko azalaki wana na se, ayesi biso: soki bolingi bokufa te, bofongola bobima. Ti basalaki, basali événement na bango, bazalaki mission na bango, en fait basali, babimi, bakei. Esali biso mpasi makasi, donc Toyoka ipare Mont Ngafula koto bakonzi bavandaka ebele. O makambo ya boye na Mont Ngafula? Makambo ya boye na Mont Ngafula ezalaka te, ezalaka te. Eyokamwisa biso nde esalemi boye. En plus, bapolisier na biso bakangi jamais bango, bakokanga batelefone na bango. Baza wana mpona kosécuriser biso, mais bazwi batelefone na bango, bakangi. Eza mpasi makasi. Obuka bato baporte boye trop na kiso.